Shalom, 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 libota na nzambe, peuple ya nzambe, na pesi bino shalom, na kombo na Yesu, oye la kisi, kimia na nzambe, eza na kati na bino, shalom na musala, shalom na ndaku, shalom na classe, shalom na mboka, bandimi na Yesu nyonso, shalom, ce que mon irrévérence de la, liboso écran na yo, tondi sama na esengo, po ete, molimo na nzambe atindaka ye pamba te, molimo na nzambe atindaka ye po, aya kopesa yo esengo, aya kopesa yo eliki, aya ko encourager yo po ete kondima eyaka na koyoka nzoka tango ozoyoka ozondima pe miracle kosane ko accompagner yo na bandeli na lobi shalom na kombo na Yesu tokangi ba misu na biso to pe to vandi kimia to kalibondeli yambo ete kolo alobela biso nini abombeli biso mukona lelo mwana nzambe merci to pamboli to tomboli kombo na yo Seigneur merci po ete yo tindeli biso liloba mukolo lelo tondimisa miete liloba oyo ekosala misala na kati na bomoi na biso merci molimo na nzambe po ete yo nde okotombola kombo na Yesu na bonde na kati na kondima mpe na lobi shalom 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 tofungoli babible na biso na Matthieu chapitre 2 verset 1 à 2 fungola Bible na yo na Matthieu chapitre 2 verset 1 à 2 toyoka nini molimo na nzambe alingi kolobela biso. Jésus étant né à Bethléem en Judée, au temps du roi Hérode. Voici deux mages d'Orient arrivèrent à Jérusalem et dirent, où est le roi des Juifs qui vient de naître? Car nous avons vu son étoile en Orient et nous sommes venus pour adorer. Bien-aimés dans les seigneurs, liloba o ebandina nukopambola nga moko, ebandi ko sepesa na nga moko, peut-être histoire moko un peu compliquée, nzoka nde bénédiction ezana kati. Makomi lobi na biso Yesu abotami na Bethléem pe ba préciser bien que abotami na temps ya Hérode. Tant balobi na biso abotami na Bethléem, bangi batali sa biso déjà origine na ye. Bangi batali sa biso déjà lieu oyo ya bimeli. Bangi batali sa biso déjà environnement nini oyo mokonzi ya bakonzi ayebi na kobotama. Et puis ami balé ba bisi biso abotami na temps ya Hérode, c'est-à-dire abotami na temps ya crise, abotami na temps difficile, abotami na temps où est très compliqué parce que temps va préciser balobi na temps ya Hérode, c'est-à-dire histoire mobimba eza caché na simali kamboana sikana lobana yo peut-être yo pe mkona lelo ovandi liboso écran zo talangai yo po botama na temps ya crise to pe bandi ko bota bala na temps ya crise engi koloba ozalaka bien avant banda ko bota tango bandika ko bota musala ya mobali et connaître ba problème ebele ozalaka bien tango nanu au côté université te dès que au côté université temps ya crise ye ozalaka bien bozalaka bien na kati na libala nyonso ozalaka bien boko la kutu bana na famille et comme ina tango boko la bana bino temps ya crise ye bien aimé dans les seigneurs moko na kati na mokili azo vivre temps na ya crise leloko moko ezalaka très bien comme ina ngonga moko est stoppé et comme ina ngonga moko est stationné et comme ina ngonga moko ezo simbate tango nano zaka mokonzi to zaka bonne santé dès que kaka ba pesio kiti dès que okomi na poste wana santé bandiko déranger c'est-à-dire ozo vivre na temps ya crise ndenge boko Yesu Masia abotamaki na temps ya crise abotamaki na temps mibeko ekomi ebele ba enrôlement makambu ya ndenge na ndenge ezalaki facilité bien aimé et puis abotami wapi abotami na Bethléem ville moko inconsidérée ville moko eza politique était ville moko eza économie ville moko bien aimé dans le Seigneur histoire ya makasi ezate mais tikana ebiso bien aimé nyonso ezaka ya kobeba te nalingi na loba na muto zo talanga yo muto botami na temps ya ba crise yo muto zo kola na temps ya crise yo muto crise moko eye na kati na famille na yo tango za na besoin eloko moko to pe tango olingi osimbe eloko moko mbala moko temps ya crise eye yo muto bien aimé obotami na kati ya libota o ezanga griffe obotami na libota o muto ya malonga o bokoki ko betela solo o bokoki ko tshela motema zate obotami na libota moko ezalaka kana ba problème bo vivaka ba condamnation bo vivaka ba lien bo vivaka ba ma problème spirituel bo vivaka ka ba complication famille mobimba batu bazo vivre kaka ba complication c'est-à-dire bo botami na milieu moko compliqué bo botami na identité moko compliqué mais sikana biso molimo na nzamba sinzinga
molimo na nzambe atindinga mpona bajara baproblème wana parce que bajara baproblème ya bongo eza kaka molimo na nzambe nde akoki korésoudre bajara baproblème ya makasi wana oyo bino boza kovivre oyo oza kovivre na kati ya bomoi na yo liboso na suka lisungi ya bato ezosimba te oza kaka na besoin molimo na nzambe asindelo liloba yo ndima yango enfin que crise wana esani esuka na bomoi na yo lelo mpenza nazondimisama ete esprit de prophète eza kotambola na nga molimo basakolo ezotambola na nga mpo molimo na nzambe ayebisaki nga alobi ebele ya bomoi ya bato bazovivre na bacrise bato bazovivre na bacrise moto azotambola aza na kati na voiture azosala mosa azolata bien mais au-dedans de lui na kati na ye crise moko eza oyo crise wana moto akoki kosunga yango te moto akoki kokomble yango te kaka Jésus Christ de Nazareth mais sika naloba na yo operdre temps te bien aimé yo oyo olingi koyoka siko molimo na nzambe alingi koloba nini mpo na crise na yo. Bien-aimé Jésus-Christ, le roi de rois. Oh, ba prophète, ba sakola, bezaï, ba sakola, mutu munene, ako botama, mutu anguya, ako yana kimia, ako meme sengo. Oli abotama bien-aimé dans le Seigneur, na ba ville de ba Samarie, abotama na ba ville moko ya makati bien-aimé, akeko botama na Bethléem bien-aimé, et si kamoko inconsidéré zangatina, na comparé ango na nini bien-aimé, yo moko yebi soto bito comparé, to comparer na ba ville na ba commune oyo, bien-aimé to ko dimate que l'oko malongé ko eko bimana kati bien-aimé non seulement à botami na Bethléem non seulement à botami na to ya crise ya Hérode mais aussi à botami wapi oli a botama na hôpital oli a botama bien-aimé na emplacement moko bien na environnement moko bien ce qui to tangi sou na se ba bisi biso akei sou ko botama wapi na kati ya bergerie bien-aimé okomona ete ko botama na e compliqué histoire na es matière compliquée mais tikanga na ebisayo na kati ya soni moko na kati ya compliqué moko gloire ezalaka compliqué nyonso eza compliqué te soni nyonso eza soni te voilà pourquoi molimo na nzambe ayebisinga na biso slogan oyo obanda otambola nango obanda koganga yango okobanda oloba yango yesu kati na nga elikia na nkembo seke yesu soki aza kati na yo ata lelo oseki te ata lelo omoni te ata maladi ane ezotungisa yo ezopesa oyo elikia te okobika ata chômage wana owumeli nango obungisi espoir ke bakobengo bakoankage yo mais yo ifo banda kotatola mikolo nyonso yesu kati na nga elikia na nkembo nadi ata crise eza ata ba problème eza yozolo ba kati na ngai eza lili ya papa te kati na ngai eza bokoko te kati na ngai eza esprit coutume te kati na ngai eza kindoki te mais kati na ngai muto avanda kati na nga muto azo gérer ngai muto azo tambwisa ngai muto azo créer nga ba chemin muto azo créer nga ba opportunité comme on a Jésus d'où Yesu kati na nga elike na kiem nadi Yesu kati na nga na ko vivre bonheur Yesu kati na nga na ko vivre gloire Yesu kati nanga kombo nange ko yebana Yesu kati nanga nazana besoin ya batu ebelete d'abord nazana besoin à Jésus ce qui Jésus aza kati nanga yemoko ko créer lenga opportunité ce qui Jésus aza kati nanga yemoko ko arrêter eloko ezo tungisanga ako combler vide penga na ko lata kembo ce que ezayo ndima amen ce que zayo ndima amen parce que lilo bananzambe bandimela yango ka amen ba komplika kango te baluka te bayeba eko banana gauche na droite eko salema ndenge ni mutu na kondima soki aloki lo bananzambe aloba ka amen eliko loba ezala kaka bongo eko kisama kaka lolenge lilo bananzambe ezobima. Bien-aimé, Yesu Masia, nyonso eza compliqué, nyonso eza mabe, abotami na temps Hérode, abotami na Bethléem, abotami na bergerie bien-aimé, eloko moko a gloire ezate, eloko moko te ezolakisa, que le roi de Rwanda abotami, eloko moko te ezolakisa, que mutu ya makasi ya malonga, o aleki Salomon na bomengo, o aleki Salomon na mayele, o aleki Samson na makasi, o aza mokonzi likolo na David, o aleki Abraham na foi, o aza mobange koleka Abraham, eloko moko te ezolakisa kisete mutu ya malonga abotami mukona lelo nzoka nesika na yebisa yo to perdaka nyonso te yo atikaka nyonso te atikaka signe moko ata mutu azo vivre cauchemar ata mutu azo vivre pauvreté ata mutu azo vivre sécheresse ata mutu azo vivre malade bien-aimé mais yesu akosala kaka alotaka ndoto moko ya bonheur mais yesu akosala kaka azwaka baprophétie moko ya nguya mutu azonyokwama mais azolala azolota bandoto ya malamu mutu aza na eloko te mais azolala azozwa bapromese ya bien nzoka nde ntango mokili nyonso eza koyeba te ke mutu azobotama lelo na kati ya bergerie na kati ya Bethléem bien-aimé tika na yebisa yo lole yebi
lole yebi esika ba ministre bazaki ko botama esika batu nanguya bazaki ko botama esika batu babotama kina bopitwa minene esika batu babotama kina ba villa makasi étoile ngala kité mais ba yebi si biso bien aimé dans le Seigneur malgré ça na Bethléem malgré ça na bergerie malgré ça na to ya crise ya ba romain na to Hérode mais et empêcher te étoile sani engala. Ce qui est d'ailleurs le bas, quoi empêcher nous sauter na bon moinanga. Bien aimé dans le Seigneur, diable a zananguya quoi empêcher nous sauter. Bien aimé dans le Seigneur, qui ndokeli bota na yo, et zananguya ya ko kanga nous sauter. Ata est bloqué nous bien aimé. Porte moko ekotikala. Et le komoko ekotikala. O ekopese likia, o ekotelise te mutoyo, lobine ko za malonga. Bien aimé tamsuyo ezabandoto. Tamsu ezaba prophétie, tamsu ezaba vision, tamsu suyo bien-aimé dans le Seigneur. Ezaka eloko moko boy, o ezako lakisa, ate ozolela lelo, lobi okolela te. Bien-aimé dans le Seigneur, malgré nyoso ba expliquer biso, malgré identité à Christ, ezaki identité moko makasité, malgré histoire à Christ, ezaki histoire moko ekoki nango ko frapper te, oki ko bandela ngo 2 fois 3 fois te, parce que ezali nango histoire ya honneur te, mais tika na ebisa yo, et empêcher te étoile, engala bien-aimé, et empêcher te étoile, engala koleka étoile nyoso, et empêcher te mukolo wana, étoile ezale extraordinaire, et empêcher te bien-aimé, lumière ezaki mukolo wana etika na mkozate. Pourquoi? Parce qu'ata mabele et reconnaître nanute que le roi de roi botami mais l'on la mboka na nzambe est proclamé déjà, il est né. Muta comme ma repos, muta comme ma rétablissement, muta comme ma réconciliation, muta comme ma salut, muta comme ma bonheur. Atia botami l'on est annoncé déjà que muto a botami lelo aza pas comme les autres. Tikana ebisayo okokani na batunyo sauté. Batu nyonso bamoni omwasi nzoka yo ndeo ya kozala mwasi oza molimo. Batu bazomono ka mutu pamba, batu bazoloba ye wana akosala biso nini, aza nani, bazomono ka mwana, bazomono ka oza mutu akoyeko manipule. Mais bayebi te bien-aimé ke katikati na yo richesse moko eza eleki ata mabele ya Katanga, eleki ata mabele ya Angola. Tika na ebisa yo eza na batu mususu baza na valeur koleka diamant, eza na batu mususu na sina mabele baza na valeur koleka or. Ezaka a besoin ya temps basi kaka to ya Christ et bête na kati ya bomo ina bango mokile kamwa bango. Bien-aimé étoile na Yesu ebandi ko ngala yeba santa étoile ya mwana nzambe ebandi ko communiquer quelque chose, ebandi ko communiquer quelque chose. Malgré Marie na Joseph bango na bergerie ba memi bébé Jésus ba yebite qu'est-ce qui se passe libanda, mais libanda déjà eza ko annoncer quelque chose. Tikana ebisa yo ata na famille na bino ba yebite ozanan, ata voisin na yebite ozanan, moi sikuto ozanaye azoye ba valeur na yo te, mobali ozanaye azoye ba valeur na yo te. Si l'église est ko zo diriger ba yebi valeur na yo te, mais tikana yebisa yo ata batu baza pembeni na yo parce que ba mesana na yo ba yebi ondo lala kola mukaka bazoye ba valeur na yo te. Libanda bien-aimé dans le Seigneur nzamba ko faire éclater gloire na yo. Bien-aimé Marina Joseph bakanisi tomemika bébé azo compliqué biso, bébé a meni biso na Bethléem, bébé o asali ba place nyonso ezate na hôtellerie bisike ezate na kati ba chambre bisike ezate na maternité bisike ezate kobota ma bébé o est compliqué biso et tel que to kutala toza na bergerie mais empêcher que toi lengala nzalo bozola na ndako na bino ezo empêcher 5 ans après ba engager comme directeur. Parce que ozomona lelo célibat ozo vivre nango ajo komi nango eza ko empêcher te bien-aimé mutu moko aza fort béni lokwa Boaz aya kota na venu wana uniquement pour atala yo bien-aimé destiné ezaka na maboko na nzambe lobi ezaka na maboko na nzambe futur ya mutu ezaka na maboko na nzambe avenir ya mutu ezaka na maboko na nzambe. Voilà pourquoi mutu ayebi que lobi nange eza na maboko na nzambe fasani avanda na sina makona Yesu. Vandaka na sina makona Yesu butuna moya mona kayo lela na makona Yesu butuna moya ta pisoli na yo chronique lobi nzamba zana outre azana kimbilika o ekota kama ya miso bayenge bene etanga kana mabelete etchola kana maite ekitaka la kimbilika na nzambe zwaka yango abengi molimo mosam babandi ko consulter ma ya misu azomona ma ya misu na yo lobi olelaki lobi ano lobaki lobi ano sambela
toyaki nzambe akosangisa maloba nyonso pisoli nyonso mpe mokolo moko okosani okofutama. Loba amen. Bien-aimé, yo sukati na yo ezelike na kembo. Yesu kati na nga ezelike na kembo. Mwe mutu akitisange ezate. Mwe mutu anyatange ezate. Na kotambola boy mobimba mutu likolo. Pwete o aza kati na nga aza kembo. Soki ya kote esika batu bafungoli porte. Soki ya kote esika batu babenginga. Soki ya leki liboso nga na sima na kobunga te. Na kosegare te. Parce que mutu aza kati na nga babenga kaye le chemin, la vie et la vérité. Bien-aimé dans le Seigneur, et toi les bandits quoi annoncer, et bandits quoi annoncer, bien-aimé, et zab évangéliste te, bien-aimé dans le Seigneur, et zab batubazol lobate, et toi le bien-aimé dans le Seigneur, si kataye soit loba, ce qui boko sako langaite, ce qui boko yembe langate, ma bange ko ganga, bien-aimé dans le Seigneur, et toi les osel la yesu publicité, et toi les osel la yesu évangélisation, bien-aimé dans le Seigneur, yesonga botamina bergerie, yesonga mututina te, yesonga batubacheka te, yesonga bien-aimé, akio botamana mais ayant péché tes bien-aimés, et toi les bandos ganga, et toi les bandos ganga, et toi les bandos sa publicité, nazo sakola pona yo, nazo sakola pona toi na yo, muto ko empêcher toi na yo et ganga azate, et zakindo kali bota na yo, et des esprits de coutume, et ko empêcher te et toi yo bota manango, et ko empêcher te ba grâce zakati na yo, et ganga na mokili, yo ko bimana loboko na nza, et za noko tata moi cité, ndia ko bimisa yo, nzamba za ko empêcher batu, ba bimisa yo, parce que yo za étoile la bimaka kaka na tona nzambe. Moko te na kati na biso ko lo basiko be étoile bimi. Moko te na kati na biso yebi moment étoile bimaka. Parce que yo za étoile, parce que yo za star au Kongala bien-aimé jusqu'à l'extrémité de la terre. Bako yeba yo bien-aimé au Kongala na tona yo. Batuba linga te étoile bimaka na tona nzambe et dépendaka na astrologue te et dépendaka na climat ya mboka te. Bien-aimé mboule bete te. Ce que comme ina ngonga étoile il faut bima. Bien-aimé dans le Seigneur étoile ko bima. Ce que ça yoloba amen. Ngana lobi amen parce que nazonzi manaze étoile. Bien-aimé dans le Seigneur, étoile et bimi, étoile et bandio ngala, au lieu étoile bien-aimé dans le Seigneur, et bengaka ba paysan, et bengaka ba berger, bien-aimé dans le Seigneur, étoile et lobby, na osa la publicité, ya muto a botami, ne batna mokili batsa lié publicité te, nga étoile, na osa publicité, bien-aimé étoile et kei, et bandi ko rappeler ba mage, et bandi ko rappeler ba malonga, étoile et bandi ko ngala, bato bazaki averti que mobiki tia kobotama, bato bazaki averti que moi na nzamba kobotama, ba yebaki ba signe parce que batanga ka ba signe, bien-aimé batali la likolo, ba moni étoile bien-aimé, a étoile les autres c'est sengo, étoile les autres communiquer joie, étoile les autres communiquer likia, étoile les autres communiquer ngolu, batali étoile balobi, étoile ya lelo et kokali na étoile mususute, étoile ya lelo eza bonne nouvelle, étoile ya lelo e ko annoncer biso eloko moko na le se passer la mokilité, to banda kolanda étoile, na osakola pona yo, atovanda kana ngaba, atovanda kana kises, atovanda kana maluku, atovanda kana pasa, atanda kula mine tonda kamai, atanda kula bino ezanga courant, ata veni na bino ezanga poto, mituke kota kate, soki oza étoile bien-aimé, mutuke kokufa mkolona liboso ndaku na bino, mutu akokufisa mutuka, yondo kokutana na ye, yenda ko engager yo, yenda ko bala yo, soki oza étoile bien-aimé dans le Seigneur, peu n'importe d'ici koza, peu n'importe famille au botama, peu n'importe bien-aimé, makamole kakana libota la bino, soki oza étoile, moeba kundo ezate, okobima kaka au nom de Jésus. Étoile mokaloba na kobima. Okobima pona Congo te, okobima pona Afrique te, okobima kaka poza étoile. Okongala kaka bien-aimé dans le Seigneur. Et toi tout le monde a ngona musika, yango tout le monde a ngona eloko mukie. Ce que poussani pembeni nango, eze eloko munene bien-aimé, ba éclair o bimaka na étoile. Yango nde ezongalisa mokili mobimba. Mukolo étoile ko bimate, ata toza na courant ya inga tokoza molili. Na ko bomba étoile. Na ko kunda étoile lokola yo. Na zo koso satana, akoso kozo échouer. Satana zokoso kozo kufa, étoile lokola yo, okufa nano tiki bilembote, eko salema te.
Étoile lokola bien-aimé dans le Seigneur. Diable azokosoni. Olingyo miboma. Tongo mizi pokwa. Ngana iko tika batu. Ngazi ezo bongate. Étoile alobaka bongo te. Yesu Masia. Oaza étoile munene. Me abota mina Bethléem. Yesu Masia. Oaza étoile munene. Abota mina ndako ba meme. Na kati ya bergerie. Et empêcher étoile kobimate. Là c'est nos cas. Tu vas nous empêcher étoile na kongalate. Et ça qu'on empêcher en gote bien-aimé. Nous avons bêta sete mkola lelo. Ate esprit ya coutume. Ate maloba ya batu. Banganga basangani ba chef coutumier. Basangani pembeni ya moto. Basangani na kati ya zamba. Ba magistrat basangani. Ba juge basangani. Ce qui oza étoile bien-aimé. Au nom de Jésus. Moutako kanga étoile wana azate. Moïse n'est pas acquis étoile. Voilà pourquoi Moïse a dit botama Pharaon a fait décret que bana mibali nyonso o ba botama na neo na période de o bosani boboma bango. Pourquoi? Parce que Pharaon yebaki que na bana mibali o bazo botama mikola lelo étoile moko Moïse o za bana lokwa bana nyonso te o yakoya ko libérer peuple o ngana zo traiter lokwa ba umbu azo botama na tango Pharaon pesi mobe kolobini ba boma bana mibali nyonso mais muto kombo étoile moya ko boma ye ezate. Nyonso basaki pona Moïse parce qu'aza étoile asuka ki azala kaka lolenge histoire na ye komama ki na mboka Nzambe. Oko vivre histoire o ekomama na mboka na Nzambe. Bandoki bakufa te, tosinda moto tosinda te, bazala te, mais mutu kombo étoile bien-aimé dans le Seigneur a dépendaka na lola. Bien-aimé tout nanga banani bamoni étoile, batu bamoni étoile eza ba mage, batu anguya, batu baza puissant, batu mbongo, batu babonga, bangonde bamoni étoile, babandi ko se renseigner, étoile ngwe bimi wat, ngana kante to bakoye bisabango, baza ebimi na Bethléem, bakolo banzela Bethléem ezaka compliqué, bakolo banzela wana moyete, bakolo baboya na e awa, mais bayoki Bethléem, babi à cause étoile oyo, étoile eza ko annoncer biso quelque chose, moyeto sikala ezate, moyeto zela longa Bethléem azonga awa ezate, to sani, to banda kolanda étoile, bato mbongo basiki occupation na bango, bato mbongo basiki makamba zo sal, babandi kolanda étoile, olie ba maboko pamba, balobi non, muto abota mi étoile na ezongala, aza muto malonga, ba memi myrte, ba memi esan, ba memi or, ba memi makabo bien-aimé, ba memi ba biloko lokumu, parce que ba comprendre que muto tozo kende ko adorer, aza muto na lokumu, bien-aimé dans le Seigneur, babandi kolanda étoile, bazolanda étoile, banzele eza kokatara, ma eza kotonda, eza banzela compliqué, eza banzele zangatina, mais à cause de toi, babi moyeto tikala ezate, il faut to landa étoile, tikana sakwa likola bomo ina yo, tikana bando sakwa likola musana yo, parce que za étoile, parce que za étoile, parce que za star, ba majo bakoya, parce que za star bien-aimé dans le Seigneur, mindele bakoya na mboka o, pona ko investir ba société, on nzoka ndeti ba investir ba société wana, ezaka po yozo musala, bakolonga ba poto, bakoya à cause de nayo, tikana banda ko sakola na bando sakola, mutu aza étoile, ako échoué, mutu aza étoile, ako kufa na solité, mutu aza étoile, ako pepa bénédiction te, mutu aza étoile bien-aimé dans le Seigneur, ata batu bakundi étoile yango moko ekosani eko exploser. Eza batu msuna sina moyi basimba kabango te. Eza batu msuna sina moyi bakunda kabango te. Kebala mutozo mona pamba lelo, soki aza étoile, lobi okoluka ye. Kebala mutozo mona unity lelo, soki aza étoile, okoluka numéro de téléphone na ye, yono mutoko luka adresse na ye. Kebala mutozo bundisa lelo, soki aza étoile, okotambola kwa ba mage batambolaki. Bien-aimé, ba mage va ekoluka nani? Bébé Jésus, abotami na bergerie, mais parce que toi l'ende annoncé, bango pe babandi koya. Marie azoye be événement zo le kalibanda te. Joseph pe pas zoye ba événement zo le kalibanda te. Mais ba to libanda baza averti. Tika tiko to seka mukie. Tango ba mage va komi na Bethléem. Tango ba mage baza ko luka. Et tika étoile wana eza ko annoncer bakutani na roi Hérode. Nzoka nene bandeli ya makomi balobi Yesu abotami na temps Hérode, c'est-à-dire annoncer biso abotami na tango mawa na tango Hérode azot
sala ba juif boye abotami na tango a crise mais le même Hérode ozo nyokola batu ayebite ke mutu azobotama lelo akoya kosisa bokonzi nanga Hérode oyebite bien-aimé par le Seigneur yo yebite mutu oyo ozo critiquer mutu oyo ozo mona pamba mutu osoki obandi ozo tanga kombo na ye oyebite ke maboko na ye nde kosisa maladie oyo ozobela foka yenda imposer maboko po dossier no musale simba. Bien-aimé, Hérode a kutali na bamage, akanisi bamage baye kotala e, bamage balobi te Hérode, biso toye pa na ote, biso toye po étoile et annoncer biso bonne nouvelle, biso toye parce que étoile bengi biso, yango toye, toye ka kotala te, toye na curiosité te, mais toye ko adorer, ye ba santa, ye malachike mele santa, bamage balobi, toye ko adorer, toye ko tombola, toye ko pesa lokumu na muto étoile bengi biso, sikana lo no bien-aimé, batu bako adorer ote, mais bako adorer nzambe na yo. Tant bako mona mystère, tant bako mona makambu, o nzambe no ko sana kati ya bomo ina yo, eko lekela batu, eko tinda batu batuna, nzambe na onde nani, o azo sa kati na yo, kombo na nani, Bible nini otangaka, nzambe nini o adoraka, bako tuna yo bien-aimé, parce que soki esaza kati na yo, ezeliki na kembo. Kembo ezaki kati na Yesu ebengi ba mage bien-aimé dans le Seigneur ba mage baye babito bandiko luka Hérode asutuki nzoka nena zawa mokonzi mso abotami oui mokonzi mso abotami okanisi ni PDG msupe akobotama ministre msupe akobotama directeur msupe akoya bito za en cours bien-aimé toza na cours ya relais okini ozio saini osede muninga mena sakoli ekomande turu na yo na sakoli yo mtozo ndanga ozande étoile mikolo eza koya ozande étoile ya poste wana ozande étoile ya musala wana ozande étoile ya église wana étoile ya makambo wana eza koya soki eza yo loba amen au nom de Jésus. Bien-aimé, Hérode akamwe akanise ba mage po baya esika wana ezaka ifo bayela te ezaka yo te ba étoile bazali ba étoile nzambe baza Hérode yo za étoile nzambe te yo za cible ya ba romain pona koningisa libota nzambe mais toi la nzambe aye et comme ici ko ngonga bien-aimé besoin na nzambe ngala au nom de Jésus molimo na nzambe activer étoile wana wezo ngala te molimo na nzambe activer yango molimo na nzambe pelisa yango engala au nom de Jésus na bi étoile ya voisin na yo te na bi étoile na yo engala na Congo engala na Afrique engala jusqu'à l'extrémité de la terre parce que c'est na ba combo bien-aimé dans le Seigneur oh biso pe toyoka to mona na batu wana te mais toyoka ba combo na bango etambola mokili mobimba mais etambola pe pesa na nzambe gloire mais ya yo na sakoli étoile na yo ekongala ekokende bakobeta lisolo na yo na domaine oyo zali bakobeta ngo jusqu'à l'extrémité de la terre parce que za étoile oza star akobota mani na famille babola star akobota mani na ndako etangaka mai izo dépendre kaka na loboko na nzambe c'est-à-dire environnement ekosote ndako na bino kosote baboti na yo balongolo elikia te otali na kati ya libota otali lobi biso penza liboto mawa tro eza te destiné eza na maboko na nzambe yelisaka molimo na nzambe loba active étoile nanga ngala na kutana na bamage bien-aimé bamage baye basuki libanda te ye mala santa bamage basuki libanda te bamage balobi ata biso tolala na ndako ya brique ata biso tolala na ndako parfumé ata biso tolala na ndako ya kitoko akoza mutu abotami lelo akoza mutu aza spécial ndako ba meme tokokota ndako ba pate tokokota nazo ko imagine ndako moko désordre ndako moko amatiti eza kutu ndako te case moko boye bien-aimé ute moko boye esika mo bataki ki mabaya soki batiol soki loko ni ba meme pe na kati imaginer odeur nini ezalaki wana mais empêcher te bato baye na or na bango bazui batu bakoka et empêcher te bangunzama bakota na kati ya bergerie parce que bayelaki bébé Jésus ye mala santa bayelaki mutu moko aza spécial bakoti ti na kati
kati ya ndako ba meme bakoti na kati ya bergerie baye ko adorer alléluia na sakoli pona yo mokonzi moko azwa kimia te pona dossier na yo mutu moko azwa kimia te pona likambu na yo mutu moko aluka yo et toi le bien-aimé avanda kanzamba créer la kaeba chemin nazo sakola nzamba lola a créer lo ba chemin pour être Yesu kati na yo ezelike na kembo. Bien-aimé dans le Seigneur ba mage ba ye Marina Joseph stupéfait Marina Joseph bakamwe Marina Joseph lekeli bango bébé na biso to boti na mikakatano bébé na biso to boti na soni bébé na biso to boti to kalisi to boti mwana moko ba ange balobaki ba ange basakolaki mais to moni bisakoli na accomplissement ekene ndenge mokote to kalisi nde aza roi ndaza muto kopesa kimia to kalisi to roboti na ba conditions malade mais to eko se retrouver les sika o to eko se retrouver la carte ya bergerie bien-aimé ba bazaki signe à quoi Marie bébé oyo simbi aza n'importe quel bébé té bazaki signe à quoi Marie eli ke vandisa mina bébé o memi bazaki signe à quoi Marie okoza moi si maman ne sengo bazaki signe à quoi Joseph retrouver na grâce ko boko la étoile retrouver na grâce ko boko la Jésus parce que désormais bifika to la kobeta lisola Jésus comme moi Joseph ekotangama mama ya étoile oza mtu wa malamu mutu avanda kanda kumoko na étoile mutu avanda ka dibota moko na étoile mutu abala ka étoile mutu asala na étoile mutu a respecta ka étoile bien aimé dans le Seigneur lobby ye mtapambwa maka parce que tango étoile bandongala tango or ekoya tango aso ekoya tango mirte ekoya environnement batunyoso o ba respecta ka étoile ba osani ba kobika bola ya mona liko ebiso mkola lelo ko minimiser mutaza pembe na ote batela tango mutu azosukola basali tangu mutu azotinda eva et vient tangu mutu azokanisa elike ezate aza étoile aza star. Bien-aimé dans le Seigneur ba mage ba eko adorer bébé Jésus ba eko adorer moi non na lobité ba eko adorer bien-aimé dans le Seigneur moi non na sali miracle te ba eko adorer bien-aimé dans le Seigneur mutona na bongoli mai vinote nana sekusi Lazare te azolela nanu inge azana na kati na berceau nanu asali miracle te yebo santa nanu asakolite mais ko bota manaika kezola kisa bonne nouvelle. Osa bonne nouvelle atana no bandi osala te. Osa bonne nouvelle atana no tamboli na jipete. Osa bonne nouvelle bien-aimé dans le Seigneur. Yesu. Papa ya ko adorer e sengela kinana bongo la mai vinote. Atana kate ki bébé na ye eza ko annoncer aza extraordinaire. Ndima oza extraordinaire. Ndima oza congolais. Ndima Congo eza mboka na yo. Nzamba yebi pourquoi botama na mboka oyo. Eza en fait botama na mboka oyo. Ndima loba naza fier ya kozala congolais. Pourquoi? Parce que naza étoile. Tatola oza étoile. On ne sait jamais. Peut-être. Nzamba koleka na nzela na yo. Étoile moko loba amen. Étoile moko ndima naza étoile. Étoile moko sakola loba likolo nanga ba mage bakoya. Soki ndako na biso yambana ba ministre te à cause nanga na musana ko sa ba ministre bakolanda nanga na ndako oyo banda ko sakola loba sakola ko bomo ina yo loba à cause nanga à cause mutu nanga à cause mayele nanga à cause likabo nangai soki église oyo na le zwa bato baza riche te na le zwa ba dote à cause likabo nanga à cause nanga pona za étoile na ko pambo l'église nanga na ko pambo la mboka nanga Congo sakola parce que za mo sakoli ya bomo ina yo ba mage ba e ba adorer ba sisi ko adorer ba jubilo ko azaki na maboko ba tiki ba bandi ko zonga Hérode trouble Hérode azi trouble Hérode bakumisaki yesa botamina temps Hérode mutamakasi Hérode wa memi recensement yende mutaki na makambo recensement Hérode ayena makambo ba impôt Hérode ayeki na makambo ebele o trouble ki libota lanza mais Hérode siko mutazo trouble et ta bébé Jésus. Moi j'aime Jésus. Ce qui est sur le bien a troublé mon kili. A ton temps à classe te. Ce qui est sur le bien a troublé l'intellectuel. Ma cause a troublé. N'engé moko mkolomoko. Nzambalola a troublé ma savant. A troublé ma astrologue. A troublé ma devin. A troublé l'intellectuel. Joseph Wazaki
illettré, avec un simple berger, bien-aimé dans le Seigneur, a commis qu'on gérait la grande puissance d'Égypte. Joseph a géré Égypte, a géré en Bamboula Namboula, Moutatanga économité, Moutatana notion moko, il y a économité, mais a géré moko comme le local Égypte, jusqu'à ce qu'il a sommé une pharaon ma belé. Et si comme économiste, bah coquin consomme la pharaon ma belé, mais Joseph a sommé le pharaon ma belé, a commis Égypte, propriété privée à pharaon, à cause de bien-aimé dans le Seigneur, il y a étoile à Zalaki. Ce que vous avez étoile bien-aimé. Bah ministre bah refuka malibosa il est très imposé bah on beaucoup. Ce que vous avez étoile bien-aimé dans le Seigneur, au conseiller bah maman ni bimba bah cela bah défaut na maba na bango même tout ce qui a étoile bien-aimé dans le Seigneur à koloba ni kamupé bo moya mute bongi. Bien-aimé dans le Seigneur, Hérode a dû troubler, nous a troublé Hérode, comme on a eu bébé Jésus. À l'époque, Jésus a un bébé à ma semaine, à un bébé à ma jour. Mais a troublé roi, alléluia. A troublé roi, yémo le santa balaché. N'a pas qui banguna no bazwa trouble. Bato ba minimiser quand bazwa trouble. Bon moi inaye ko ça tu trouble. C'est dit bato ba vanda ba loba. Kaka mutoto zaki naye, kaka Charlotte to zaki naye, yenda komi boy. Kaka nagi to zaki naye, yenda komi boy. Na sambeli nzambe mukolo moko vino esa ba tu trouble ça dit ba tu ba vanda ba bandoloba a komi na niveau ndenge nini a komi na boye ndenge nini na komi na bozwi boye ndenge nini na komi na bonne santé ndenge nini na bosi bana na sambeli nzambe alola mutu nyonso azolandanga mukolo moko Hérode abo moyene azwa trouble muta trouble Hérode comme on a eu bébé Jésus na bongoli mai vino te na sekwisi Lazare te nana lobi maloba nguya te azaka ka bébé yango nana no zimbongo te me batu ba loboka bakate yeso to sengi mbongo azaka na mbongo te mais nete eza yote eza marque ya bonheur eza marque ya richesse eza étoile ozalango ezongala ela kisabatu kaza mozui yango batu ba bi okabakate nzoko zala mbongo te mais bazo sentir déjà que za mozui likona bango nyonso soki ezanga yo na lobi amen. Peut-être Yesu kasi nangeze likia na kembo. Bien-aimé dans le Seigneur, Moïse a troublé Pharaon. Ndenge Jésus a troublé Hérode. Pharaon likola mesa azokoma mobeko basa mobeko likola mesa Pharaon ne mobeko epesamaki ne renie ezaki osalema ndenge ni bakonyokola haleluya bakonyokola ba hébreu ndenge ni bakonyokola bango nzoka nena kati ya couloir ya Pharaon nzoka nena kati ya ndako ya Pharaon muto azonguluma muto azolela Moïse azolela wana o bazoleka ne o Pharaon azoloba boya nena memaye bo mepesa nga koko nanga nzoka yenda ko yako troubler o Pharaon yeba santa Pharaon nemi Moïse ndaku na ye azopesa mibeko azoloba ayebite bébé Moïse oya memi oya azoloba banyokola peuple wana bazonyokola mokonzi ya peuple wana nde bébé oya memi mobeko azopesa mutokosisa mobeko wana nde bébé oya memi baumbu oya azonyokola mutoko yako bimisa baumbu wana eza bébé oya memi na sakoli kwa bomo inayo bandoka libota no bakota na confusion na sakoli kola bomo inayo banguna no mukolo bakota na confusion 2 ans 3 ans 5 ans na yo eza histoire na Congo eza histoire na famille na yo eza histoire d'église na yo zadi batu batali bazonzima te batu bakoma na trouble baluka ndenge ni okomi ebongo yo tala bango na esengo loba Yesu kati nanga elike na kembo na ebite soko zo sepea lokwa ngai na tondisa mine likia molimo na nzamba chenga na likia yango na communiquer elikia wana elikia molimo na nzamba opesa ngai elikia na ngai vandisa mina maboko na batute vandisa mika na kombo Yesu ona zolobelo lelo sika elikia wana se yozwango na communiquer yango na kabeli yango zwa yango elikia ne affecté yo esimba yo affecté yo nango na ngina sambela pona yo na sambelo poza bezo elikia Yesu kati no elikia na kembo yema na santa Yesu a confondre be Hérode abomo inayo a confondre bato mayele abomo inayo Yesu asisa bango nguya Yesu asisa bango mayele Yesu amema bango na confusion poete avanda kati na yo lelo tolobi aza elikia na kembo Christ en moi l'espérance de la gloire espérance à succès espérance bien-aimée il y a témoignage il y a exploit
nalingi nasambela yebala santa baba yekamashe moyenge bene nzamba lola nzambo asimba lola na mabele na liloba ya pamba via mutekokyoza ya bouleversé kolona bomoy elikia bao bazanga elikia elikia baleli elikia babwakami elikia babeli nyonso bao bazwi condamnation ya minganga elikia na bango ezayo bao bapekisi bango kobota elikia na bango ezayo bao bakangi nzela musala elikia na bango ezayo bao bazwaka promotion te elikia na bango ezayo bao bazangi libala bazangi kimia na mabala elikia na bango ezayo bao bazangi bandimi na eglise elikia na bango ezayo bao batungisa mina milimo na mbindo elikia na bango ezayo elikia ya Kongo ezayo mwana nzambe elikia na bisokolo totombolio mkona lelo totombolio likone rode totombolio likona pauvreté totombolio likona mikakatano totombolio likona ba problème tosakoli likona bomo na biso ete yokasi na biso eza elikia ya lobi komo nango Yesu elikia ya lobi komo nango Yesu yawe to bengi yokolo kita yaya kita na sheki na yo kita na sheki na yo bomo na biso ekamwa to yebi eloko moko soki oleki otiki bilembo soki oleki otiki histoire soki oleki yeba na santa mokile ko yebete Yesu alekaki awa yango to sambeli mwana nzambe oleka likola bomo na biso bomo kile yebete oleka kina bomo na biso merci molimo na nzambe lelo bengi biso betoile olebi toza betoile tokonga loko betoile yemolo santa nani akokanga étoile nani akolongola étoile nani azala nguya ya ko empêcher étoile yango to bondeli molimo na nzambe activer betoile na biso étoile na biso ngala étoile na biso annoncer bonne nouvelle étoile na biso ekufate et disparaître te kasi ngala à cause ya moto na yo molimo na nzambe oeza ko activer betoile na biso na sambeli pour mnyoso azotalanga na sambeli pour mnyoso azoyoka liloba o étoile na ye ezaki kongala lisusu te tikala ngonga o molimo na nzambe o activer yango engala epela o babenga kete babenga o bafuta kete bafuta o libale kufa kezwa vie o kobote kende zonga o maladi ezotungisa bonne santé za partage na ye étoile ngala étoile Kongo ngala étoile ba chrétien ngala étoile ba tuna nzambe ngala étoile biso ngala to yebi ya solo ete monguna kolinga pirater guerre des esprits guerre des étoiles tango yosai malikolo mais biso elikela biso ezali étoile na biso ekongala po ete molimo na nzambe ye moko aza ko active étoile na biso bongo so sepeli na libondeli oyo to bika bolamu na yo Yesu e bongo so ki sepeli na libondeli oyo to vivre l'étoile na biso po ete Yesu kati na biso elikia na kembo na pesi yo shalom na kombo Yesu toza sur YouTube soko beti les prédications de Maman Stella na YouTube ekobima nyonso nzoka nde toza pe na poma tete kuna na poma tete na Avenue Poilou 22 Maman Stella yambaka chaque lundi na chaque mercredi de 9h à 17h yakana mituna yakana libondeli yakana mikakatano tangu nyonso koya Maman Stella koyamba yo numéro na biso yangwane s'afficher benga bien-aimé dans le Seigneur ozwali pamboli oyo kamaloba na konzima po ete mutu abikisamaka kaka na liloba na nzambe nde ezopesa bomoi nzoka liloba na nzambe ozala yango besoin ozala besoin baloba na yo te okokufa ozala besoin baloba na yo te oza condamné oyo ezokota kati na yo yango nde okobimisa bien-aimé ozala besoin bayebi biso elikia ezosimba te elikia ezomanta te elikia ezobonga te elikia ntango elikia ekomi identité na yo ekosani ekokoma po ete Jean balobi c'est que je crains c'est ce qui m'arrive nzamba pambola biso nzamba pambola RTP Mobimba tokutani sous vendredi prochain ndela lobilo na kombo na Yesu shalom nzamba pambola biso.